Congolais, bandeko na nga bacongolais, ozala esika nini oza, c'est le moment vraiment ya kotelemela makambo mboka. Il faut oyeba makambo nini ezoleka na mboka na biso. Ndenge tobandi ozala ba la fois personne to tant tozobima mboka, tobi ah, Kongo wana ekobonga te. Kongo ekobonga soki totie sériosité. Alors tolingana, bomoko, totombola mboka na biso. Nga question vraiment, je crois que etouche nga mingi. Nde prière na ngai ezalaki Nzambe acontinue kopambola nga. Naza besoin ke na aide bato, na aide bato oyo baza na place ya kovanda te, baorphelin, baveuve. Naza besoin vraiment na aide bango. Naza entrepreneur na, je crois, naza mingimingi na transport. Nasala baaffaire na nga transport et surtout naosala transport côté Uber et surtout nga mpe naosala mpe makambo ya jama mpe ndenge naza mpe moto ya Kasai. Ça, c'est l'attaque et la défense au même moment. Papa Jean-Laurent Bokamba. Na Mama Lili Lukombo. Loli Bokamba ye. Prince RG. Kozi Loboko. Ah, Lycée Ngembe. Ozalakaki soldat. Ministre de la Jeunesse. Nini nakomi obligé ya kotosa mibeko no à chaque moment? Ah, Benny Roma. Mpo nazalaka artisan na yo, bolingo, amour, yango esengaki nga na vivre selon dictature na yo. Cordon Wasenga. Ndenge nini nabengana Beni? Motema ya katika. Na motema nanga nakoma prisonnier ya bolingo. Clémence Titina. Vanessa Mapita. Guy Marie. Aida Mwadi, Iza Isabel, Neo Mama na Papa Tommy Siko. Funérailles. Kosenga bolingo tianga fukama po eza na bango mosusu eza na kwiti koleka whisky. Hortense Mobila. Général Dabo Ayao. Edringenga, Edringenga. Mambo de Panama. Maître Christian Famo. Tema ya Jolie Aziza. Dadi Coiffure. Maître Rémi Kwamba. Papa na Répine. Nakoma sulara kolandaka yo ye. Joël Bidi. Ata nalobi natikaki ya bibwa. Claude Bakole. Yo nde moto nalingaki mpe nakolinga kaka ye nga ye, mais pourquoi lelo benyokomi obebisa bolingo na moto nayebaki calcul 1 plus 1 na bolingo ezale yo professeur ya bolingo nango corrige makale te. Jenny Sal, prêtre. Mais est-ce que ozoyeba? DJ Edouard Koko ba DJ. Bolingo na yo na motema nanga. DJ Immeuble. DJ Vilain. La signature. DJ Guy. C'est pas facile. Junior Bwanga Mufine kwa Viaza. DJ Michel. DJ Kalonji. DJ Redi. Soboro Mundele. DJ ABC Okito. Tafe Dembo. DJ Fonde. Chikomba Bola Mokotela. Barambo na Ngwazo Baron Amisi. Sony Maestro Magnifique. Ah, awa batere na bajo ya chocolat. Biso tuna couloir. Eh! Oxygène de la RTNC. Apo Ipam. Shadrach Ipam. Jerry Ngandu Sarkozy. Maître Formol. Romaric Mabiala. Ingénieur Chatans. Voisin na nga oyo wa Congo boza biso. Ibokopolo. Voisin na nga. Amundele. Ingénieur africain Lambito. Rodi Ngonda. Bazalaka banzete banini. Migler charge ya batenoriste. Obed Rai, Maître Mbeti. Kolopaba. Rico Ndeke. Armando Ndeke. Très mélancolique. Sénateur Pio. Dragon Baba Wassou. Christelle Fundu. Trésor Kabuya. Kolela te, kolela te. Linda Dynamisme. Bona Ebule. Avocat Kandolo. Commandant Alice. Commandant Mike. Alida Mwadi. Mama na Kristoli. Daibasa, papa na Kristolor. Nadina Monka. Doyen Kinkela. Héritage. Nancy Ekouchou. Yannick Wacha, Mama Falaye. Popo député. Fambiola. Gary Kongolo na Glody ya Pla. José Ndaki, papa na Darceline. Champion Tigre DJ Makofi. Epesaka Nzambe kanda moto asakani na bolingo na ngai apesinga. MP4 Lizana Mkongo. Na monoko ayebwa po basala yo komanche okabolaka mokona moto mosusu nalusamba joli Aziza Lidi la joie babele bolingo abenye troublenga Rodrigue Awaba elorigenda nzokwelefa tristesse ambrota yeyeye. Breveté Lukima, Elsie Yongolo, Ange KBG, The Best Fond, Joël Messa, Leader Bahachi, Papa Bosaka, Carlos Mbwila, Bogar Chombo, Hervé Dongo Arobasi, Mama Janine Mawange, Motema ya Commandant Charlie, Sabai Tutu, Ile Mawange, Madame Makitu, Zeke Yanzambe, Aristote, Suka, Jack Bauer. Lardi, prêtre maillot jaune, Bazareta, Yoga Mbozi ya Manyema, Naye toza motambu benirume ngai nde mbukwi Yoro Lumumba, nzoyi basala fitiringe na nzinzi na manga na miela boti incompréhension bayaya balulaka be balembole. Hervé Japan, Patricia Saka l'encre correcte Bambali Fili, Kila Bax, Olano nayembelaka ye. Caleb Djogo, Microno sans file. Chungo Tiko. Nayembela bebe microno sans file nayoka bilenge ya ma. Bonjour chers téléspectateurs, bonjour Balenami Shakina Balakin. Merci de la confiance et fidélité pour Biso. Moi c'est votre humble servante Emerald la reine dans votre émission Kinya Balakin. Merci lelo, posez ba question belé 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 oh papi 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 on aza nani c'est qui na mission na biso oh aza nani lelo pena memel bino ye de poser ba question. Bonjour papi Mutombo. Bonjour maman. Bonne santé, vous allez bien? Naza bien. OK, bien habillé, na sepene ola. Merci beaucoup maman. OK, papi Mutombo, on a posé question. Papi Mutombo aza nani et puis asalaka nini? Papi Mutombo aza congolais. Naza entrepreneur. Je crois naza mingimingi na transport, nazosala baaffaire na nga transport et surtout nazosala transport côté Uber et surtout nga mpe nazosala mpe makambo ya jama mpe ndenge naza mpe moto ya Kasai. Merci beaucoup. Valérie biso bomona. Toza na biso, toza na Papi Mutombo, babi le millionnaire de Djobour, hein? Ah. Papi Mutombo, expliquez biso parcours na yo. Ezalaki nini parcours na yo? Tomona lelo oza na voiture, mituka na Fudisi, babi ka Fudisi eza pasi, mais parcours na yo, expliquez biso eza nini? Parcours normalement ezalaki un peu no début nyonso ezalaka difficile, mais soki oza courageux, oza mwana Nzambe mpe oza croyant et surtout oza focus, oza vraiment déterminé na vie, je crois que ntango ozoluka, un jour Nzambe akofungolela kaka baporte, akopesa oyo eloko nyonso olingi. Ok, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, bomona toza na Mutombo, ah, Babi le millionnaire de Djobour. Ah, Papi Mutombo, est-ce que quand ça peut osala orphelinat kosunga mpe baorphelin? Donc nde losambo nango otuni nga question, vraiment je crois que etouche nga mingi. Nde prière na ngai ezalaki Nzambe acontinue kopambola nga. Naza besoin ke na aider bato oyo baza na place ya kovanda te, baorphelin, baveuve. Naza besoin vraiment na aider bango. Nde vraiment vision na nga, eloko nalingi nasala na vie na ngai yango wana. Ok, makambo ya Congo omoni yango ndeni? Makambo ya Congo eza kaka ke faut totya pression, hein? Moyen tolala eza te. Totya pression na bato oyo baza bakonzi ya sika, totya bango pression, toyeba ke so basali bien, tobeteli bango maboko, to so basali faux, tolobeli bango. Il faut vraiment tocoince bango, moyen tokotika bango lisusu tan te. Voilà, mesdames, messieurs, bon, on a la émission sur Kin Yabana Kin. Merci beaucoup. Papi Mutombo. Natiaki yo na émission na ngai, natiaki yo na nsima, balobi na nga Papi Mutombo aza na kisi. Eza ya solo? Te, naza na kisi te, naza na kisi te. Bamoni bavoiture wana, badega mabe. Te, naza na kisi te. Donc veut dire naza na bato, veut dire navanda na Salongo, bayebi, bato bayebi nga. Nazalaki na Léopard, na avenue Léopard, Salongo Nord, na Kin. Natanga mpe na campus, nasali baécole bahumanité na nga na Mbujimayi, mais naza mwana Nzambe. Secret nini oza nini? Secret na nga eza kaka ke persévérance na vie esi naza courageux na ndenge moko ya liboma. Ah, babi Papi Mutombo ala courage. Voilà, mesdames, messieurs, bomona na kati émission so Kin ya bana Kin. Papi Mutombo, olingaka Congolais avivre ndeni na mboka na ye? Na mboka na ye, selon ngai, faut soki Congolais azovivre neti ndenge basud africain bazovivre awa, je crois ke naozala na esengo makasi. Naozala na esengo makasi mpo omoni ata ndenge tozala na Afrique du Sud, Sud africain ata eza ndenge nini, mais omoni Sud africain aza na moyen de transport, ata azosala sécurité, mais azokumba. Naza besoin ya vie sociale wana ezala mpe na Congo, Congolais avivre bien, tozala mpe respecté na niveau ya libanda. Ok. Papi Mutombo, bato na baquestion ebele. Est ce que oza mwasi to na bana? Oh, Papi Mutombo, Papi Mutombo nani abala te. Nani abala te, nani abala te, mais naza jo, naza na copine. Ah, ok, naza, ça veut dire que soki Nzambe asungi, naza na mwana moko jusqu'alors. Soki Nzambe asungi, nakozwa deuxième mwana. Ok, merci beaucoup, mesdames, messieurs. Bomona na kati émission soki na bana Kin. Papi Mutombo, tokomi presque na suka émission na biso. Eloko nyoko koloba bakongole baotala na minute oyo, eloba nyonso eza nini? Congolais, bandeko na ngai bacongolais, ozala esika nini oza, c'est le moment vraiment ya kotelemela makambo mboka. Il faut oyeba makambo nini ezoleka na mboka na biso. Ndenge tobandi ozala ba la fois personne to tango tozobima mboka, tobi ah, Congo wana ekobonga te. Congo ekobonga soki totie sériosité. Alors tolingana, bomoko, totombola mboka na biso, mpo avec l'union fait la force. So tosangani, tokosala makambo ebele na mboka. Ah, na mboka oyo toza na badocteur, toza na baingénieur oyo baza bacongolais, babusinessmen baza bacongolais, mais eloko ezangi eza nini? Ke ka shishishi. Songisongi. Songisongi nde eloko mosusu ezoboma biso. Mais soki vraiment totie ba loisir à côté, toza sérieux vraiment, tokotombola mboka. Ok, bambote banyonso baolanda sikoyo, sa bambote. Ah, ba vrai chéri tout. Oh, opesika bango. Vrai chéri tout, ba vrai jo tout. Nalela ba chéri trop. Oh, ya solo. Eh, nalela ba chéri trop, ba vrai momi, nalela bango trop. Napesi bango place tout baza, napesi bango mbote, napesi mpe ba vrai jo mbote. Nalinga jeune oyo alataka bien, talaka nde nazolata mpe naza sapeur te. Donc veut dire que côté na fidi tolobela makambo ya sape te, wana eza makambo ya bato oyo bazalaka na banord wana. Mais biso awa eza mingimingi eza kaka ke cash. Côté eza cash money, veut dire que okoloba mais cash nde makambo. Merci, balandi na biso yaki ya Bayakin. Tozalaki na Papi Mutombo, babi le millionnaire de Joburg. Motu to akokana ne awa na Afrique du Sud, le millionnaire de Joburg. Merci balandi biso ya Kin ya bana Kin. Tozalaki ebele ya kolanda nga ya Kin ya bana Kin. Merci, je salue ma maman chérie, tout le monde oyo bazalaki na ngai. Papa Mutombo, okopesa banuméro na telefone, bato bacontacte yo, babenga yo na Kin ya bana Kin. Numéro na nga eza ya WhatsApp. Ah, ok, eza 078 533 52 02. Ok, merci. 078 533 52 02. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Babi mama azalaka na motema moto, mama Titi na kati ya Lubumbashi. Merci beaucoup bolanda biso nyonso aki na bana Kini. Bozalaki na nga ebele ebele ya kolanda, botina nga baquestion ebele. Papi Mutombo aza na baquestion, ye ya répondre bino lelo. Merci mingi balanda biso nyonso ya Kini ya bana Kini. Merci ya ma maman chérie. Tokoyambe lisusu na émission, tokoyambe ebele ebele. Bozala branché na chaîne na biso et puis bosabonaka na chaîne na biso Kini ya bana Kini. Merci mingi, merci, merci na papa chéri oyo alingaka nga mingi. Merci beaucoup, à la prochaine.